Casquette wemie wemie wemie. Malédiction nanga lekembela na lema ya mira lekobwele renard na lion. Te, Ibrator aya na président, nalobi pa. Kasi obi na bagénération na biso. Abojini. Kasi bazwi chance mava bagénération na animateur ti yo oyebi teke na akoma animateur wana, jalousie. Ah, jalousie par rapport à quoi? Jalousie ti bomanda chante akoboya Ferre. Merci, fidèle internaute sur www.recit TV na kati ya Autoroute des Stars. Babi Autoroute des Stars, babi chaîne oyo ezalaka na vitesse, émission oyo ezalaka na makambo nango, babi oyo ya biso micro ezalaka na bapine, babi Arthur Playboy, pape de la presse, votre simple serviteur. Ka nde ezalaka, toza kaka mpona mosala na biso, toza kaka mpona kolakisa bino makambo na cadre kaka ya actualité. Malgré confinement, mais tokotambola kaka mpona kolakisa bino baactualité mpo boyeba réalité ya miziki, réalité ya kini, ndenge makambo ezolekaka. Sur mon plateau, naza deya na musicien na biso oyo aza musicien ya Générose. Nayasi kocomprendre ndenge kaka ezalaka na cadre kaka ya actualité, na cadre kaka ya makelele oyo ezoleka na kini. Tomeka osolola na Générose. Je pense bien, so tozwi mwa espace, tomeka kosolola na ye. Name kosolola déjà na Tasbi, à qui je dis bonjour, star. Bonjour, Arthur Play. Tasbi, nga asepela ozala mwa volume ya likolo mpo babi baleke mbela, bakeve Prince Mambo, bariva Mambo, babi ve bamatisi mwa volume mbango. Babi Tasbi alinga aloba ndeni. Tasbi, ndeni évolution makambo? Évolution makambo normal. Mwa volume. Nyonso ekende bien par la grâce de Dieu, malgré baconfinement oyo, mais Nzambe azobatela biso, makambo nyonso mpe eke bien. Album eza normal, ezomarche bien na baplateforme nyonso. Baclip na biso mpe tosala déjà, ezoleka ya JDT na Love Alive, ezoleka deya na télévision, na clip ya Vewe. Pardon, pardon Tasbi, meka koexpliquer bato balanda, peut-être eza première fois balanda Tasbi na kati ya VC TV, je sais pas, ma présentation mokie, baluka bacomprendre Tasbir pa Générose aza nani. Ouais, Tasbir aza chef de répétition pa Générose, aza chanteur polyvalent, asala tous les voix. Naza pa Générose en tant que chef de répétition. Ndeni évolution sikoyo ya mouvement? Bozo répété te ka nde ezalaka to ndenge? Bon, tozo répété te, mais touta kosisa clip moko ya générique oyo ya Mabundi ya Prince. Mabundi ya Prince te, Mabundi ya Prince déjà ezoleka. Tosisaki clip ya générique ya Agene, ezotekama, basi ya kitoko baatula. Tosisaki déjà clip nango, donc je suis sûr déjà ndenge makambo ezoleka, confinement ezala déjà divisé na batélévision nyonso ya monde. Bomona yango, générique na biso wana eleka, donc osali yango bien, chance otala. Mais Taspi, tomi kosolola na mwa moke, je sais pas, ere tolongwe mbala moko na Mabundi ya Prince, mbala moko boke na générique oyo bosala, oyo bobi ebimaka kala to te, je sais pas, boza pressé ou bien eza ndeni? Po apparemment na kini mpe toyoki Mabundi ya Prince te. Donc toza, au fait, toza pressé te, mais veo Mabundi ya Prince, tosalaki yango ezala clip moko comme promotionnel e annonce bato ke Générose, grand garçon, alongwaki déjà maison mère, azosala album na ye, eza normal. Bon, na ndenge tomonaki totika terrain ezala vide te, yango tosalaki Quartier 1, nzembo ya Trésor Mputu na veo Mabundi ya Prince. Donc eza déjà eloko moko ebimaki déjà, na koloba une année déjà. Donc etalamaka kutu trop, bato baye, bana mike bamesana, bacri nango, koyembayemba yango, etalama trop. Mais cette fois-ci, Agene ezotekama, basi ya kitoko baatola, nde bato baosentir des fois Générose est capable na bacouleur na ye quoi. Tasbir, babi Autoroute des Stars eyambaka bastar. So toyambi star, so toyambi joueur, tobwakelaki ballon. So toyambi musicien, esengaka yare mo boye toyeba mpe mwa mosala na ye mokie nde ezalaka. Oyo ya biso micro yango ezalaka na bapine. Tasbir, bato baolanda biso partout, neti bapapa Bruno, papa mosali na Nzambe, esengaka mpe mwa babrève par rapport. Tasbir, ome kosepelisa mwa bato baolanda biso, bacomprendre Tasbir aza nani. Bebe nanga, nzelelanga na mesana kobondela. Serge Kadilu ya motema, na mesana kokumisa yo e. Soko osimbi nga na nzoto, bomoto nyonso ekwesami. Soko kwanzinga na mokongo, nakanisi nakokufa te e. Isalola lefamaci e. Azanga, azanga, azayanga e. Ya moto te aza yanga yanga moko atalati rock'n'roll aza yanga yanga moko e un peu de tatou recommandation nanga alekembela na lema ya mira le kobwele renard na lion Yvette Mazeu. Merci beaucoup Tasbir, la profiter la pesi pe mbote na Alain Kembela, Kevin Prince Mambo, vie na nga Thierry Moupière, Thierry Bosolo mon vieux. Mbote to place oza ba Tasbir, félicitations pona nga moko na yebi te bato balandi biso so bayoki yo ndeni Tasbir. Mais quand nanu obetela biso mo moke parcours Tasbir avant ozala pas généreuse. Ezalaki kaka mbala pas généreuse to ezalaki ndeni betela biso mona mwa parcours moke. Po toyoki mwa nuance na yo moke nayebi te nayoki mwa mwa ba Al Pacino nayoki mwa nzela mwa je sais pas mwa parcours mpona bato baolanda biso. Ouais, bien et bien parcours na nga na bandi mwa volume mwa volume chic élégance oyo eza orchestre ya Mwamba précisément na commune ya Ngaba. Tobeta ba fréquence de star nde tobimaka première fréquence de star wana Ngaba. Oui, na Ngaba na longwe wana na ke test epa Marai Marai bakati nga Marai Marai alobi wana voix bien mais kende koaméliorer oyeba kokota na guitare. Wana oyeba na koyemba te. Ndenge kaka nazali na palais kaka naotala miziki ndenge nayokaka badiske na sine Marai Marai nake bakatanga vi alobi oyemba bi oza na vraie voix mais kende soki koyekola kokota na guitare. Wana okota na guitare. Ouais. Musique oyeba nani te. Ouais, na sine ka nde ezalaka signature. Mais sikoyo zela nanu Tasbir tosola nao maleme maleme omemanga mbango na bibo sikoyo na nga bango wana place bowanda oyo bobima soki premier bobima premier ndeni ya tricherie to non tricherie te. Yo mpo anda oyemba. Nazalaka chef d'orchestre na oyemba tobeta kuna bakester nayemba na kester podium moko ntango tobimaka. Donc ntango tosisi fréquence des stars ezalaki tobanda osala bainterprétation kaka parce que okomi sikoyo okomi sikoyo na orchestre ya bato, faut ofaire olakisa bango nini oyo oza capable ya kosala. Nasali test ezalaki mpe jour yango après 2 jours bavoyage bakende soyo si je me trompe pas. Ve mara yabi te ozoyemba bien mais kende oyekola su guitare. Nazonga na palais esalanga souci fort na souci wana nga abi te na kokanga maboko te nake mpo oli 5 Olivier Okuka nake na pa VV Center naoleka na tosomba bango baplan na nga basengle mo basu culotte na gambela nayoka instrument répété likolo kuna bato baoyemba nga abi te funa asala test nake mpe nasali test bazwi nga naye palais na travaille na bango si je me trompe pas 2 semaines, 2 mois nayo travaille pa oli 5 na longwe nde ntango na longwe pa oli 5 nayo travaille sikoyo na Al Pacino persona Mbulantulu 5 étoiles naye nde otravaille na vie Alpa tosisi chiffre 7 album na ye ebimaki wana tobandi préparation ya deuxième album nde evayaki odaye na longwe nakepa Gibson Butukondolo nasali ne sous 5 ans. Obeta mpe pa Gibson? Oui, Gibson Butukondolo naza chef d'orchestre. Wana nini? 2009 2009 2014 2009 2014. Donc ntango wana avant na naya pa ya avant na ntango alongwe pa Al Pacino nake Extra Musique ya Quartier Général na Gigi Fall na Brazzaville nasali une année naye ozonga après naye pa Gibson Butukondolo nasali 5 ans nde akende ne mikili ake owumela nde navande na palais grand frère propre nanga Charlie Muyumbu le maneke d'Angola aza na Lwanda abenga bitas nasoli na geme wana vie Chabola akende boye epole kosala album eza normal masolo ya bien ezali. Ebongisa eza oyo epole to obeta pena na orchestre pena nde ezalaka? Non, ezalaki nanu épolation parce que ve auta mikili aye maison mère ntango alongwe maison mère ezalaki nano kasali orchestre te via. Bazo recruter quand même. Abandon abande korecrute te mpo jour nga na ya nde jour orchestre ebanda. Nde na ye mpe nabengi mpe geme na numero napesa ngai Airtel tosololi nabisinga tokuta na quartier na beni laïque tosala recrutement awa nakomi mpe na laïque nasali test na nga bazwi nga mpe na ndenge tobande babulo élection eosalama nde batianga mpe chef de répétition na ndenge toa lelo nde mpe tosisa album eza normal. Merci beaucoup babi Tasbir Tasbir ka ndenge ezalaka Tasbir quoi. Donc vitesse ya makambo esengaka boye babi papa Bruno moto alongoli chômage na ndenge akini na ndenge ya bien. Mama Christa Pelewe mama motema monene monene mon cordon, merci beaucoup mpona bainitiative ya boye mpona bapasa nord. Tasbir sikoyo. Oza pas généreuse, nayebi te. Ozwa mpe mwa temps ya kosolola na président par rapport ya makambo nde ekoma okende mpo ba acoustique ekoma obetama, nayebi te. Bino bokalkila yango ata ya moke te? Bon, biso towana trop te, trop pressé te ya makambo ya baacoustique wana, po acoustique ezaka concert, acoustique eza nzembo bayembi yango mpe babeti kuna. Biso towana ta te, mais eza par rapport ya vitesse ya Kine ndenge ezokende. Non, vitesse ya Kine, musique ezalaka, musique ezalaka na vitesse moko te. Musique nyonso ya monde ezala na vitesse moko, po soki ata bazwi bazebola babeta awa, bamona bato baoya, babina, baotala. Donc acoustique eza concert, eza ndenge tobeta baconcert. Biso lokola album na biso ebimaki na kobima, tokutani na risque oyo ya makambo ya coronavirus. Donc toza mingi tomise nanu promotion, bato bayoka banzembo toyembi ya bien, bayoka mosala tosali. Baacoustique wana eza bien. Bon, namoni bato babeti yango, namoni mpe ya mabe ya te. Namoni Ferre abeti acoustique ne bien, président Ferre Gola namoni abeti acoustique bien. Kabose Bulembi mpe namoni abeti acoustique ne na les trois chambres. Y avait Bozi Boziana, esala yanga bien, bayebi acoustique na bango bien, eza bien vraiment. Ah, mais sikoyo yo osepeli na acoustique ya Kabose et puis osepeli na acoustique ya Ferre Gola Jésus de Nuance, mais je sais pas, tolandaka na baémission na biso, tolanda Kabose azosepela na acoustique ya Ferre Gola te. Nayebi te, yo mpe sikoyo musicien, toyambi yo, yo comment osepeli na ka ya na oyo ya Kabose, mais ya Ferre Gola mpo osepeli na oyo directement, pendant que Kabose asepeli na oyo ya Ferre Gola? Tokoloba nini? Bon, nayebi te soki na bango mibale baza na baguerre d'esprit, mais en tant qu'artiste musicien, nazwaki ta ya kolanda tous les deux acoustique na bango. Mwa volume. Nasepelabose, nasepeli mpe na Ferre Gola. Donc nayebi te soki bango na bango bana baguerre d'esprit. Toyokaki yango na mpe nsima. Supa Robino, apparemment Kabose aza ye moko te. Robino Mondibu mpe amekaki kodénonce mpe na télévision que wana eza acoustique te, akotaki studio, bamixe na mabanga na kati, ayembi bien te. Ka Robino mpe asala yango lokola Bo Ferre. Robino akosala yango te. Asala yango, tomona oyemba nzembo nini. Bo Robino ayembaka te. Ah. Nayebisako made fois, Robino akenda na ngambu ya bamasa nanga Shomi, bakabuya. Shomi Shomi wa wa animateur. ye Ya kasi akoma animateur. animateur ti yo oyebi teke na akoma animateur. Ah, Oui, akoma animateur ya longwa deya na ngambu na biso ya chant, akenda na makambo ya yebi animation. Banzembo ya Robino te. Te, nayebi te. Mwa volume mpona bato balanda. Franchement nayebi te. Nayebi vocal nde moko asala na Maison Mère, mais nzembo Mekana orapele biso vocal yango. Ah, mikolo ebele nabosani yango, mais nayebi yango mikolo ebele. Talaka minute oyo naconsomme trop, eza normal. Album oyo touti obimisa sika na bacha bien, donc Donc c'est que to comprendre bien, soki Robino a reconnaître Ferre Gola te, c'est que ayebi miziki te to ayebi koyemba te? Olingi oloba nini? Ah, wana eza lokwa malédiction, ya lokwa impolitesse ti. Nani malédiction? Nani, Robino aboya, aboya Ferre. Makambo Ferre aoze na mboka oyo asali yango nano te. Tozalaka mpe bato, Ferre abimisa bashikito na ye, bavibration na ye. Biso Baza ebele. Biso mpe toomona bashomi na ngwele. Ah, shomi na ngwe, manda abimisa ye kala bango na Manda Chante. Apocalypse. Shomi na ngwe ya musicien ete a collègue na ye basali kwa, oui, mais ntango Shomi azobwaka nanu, Robino ayebani nano na kini te. Ntango Shomi abwaki carte jaune na Manda Chante, Robino toyebi ye na kini te. Bon, en tant que mwana sikoyo, tosola no maleme maleme. Manda Chante, hein? Aza papa non, tomeka kopesa ye toke ata grand frère mpona moni ovandi mwa calme, opesa ye no conseil po tolanda ye mpe mission moko. Manda Chante, po ye mpe grand chanteur, na profite napesi ye mbote. Président, nayebi te, tosololaka kaka. Manda Chante aboyi mpe acoustique wana, yo conseil nini opesa Manda Chante? Ah, wana ki jalousie. Ah? Wana jalousie. Ah, jalousie par rapport à quoi? Jalousie te. Bon, Manda Chante akoboya Ferre, aboya Ferre te. Ferre makambo asali na kati ya Congo oyo, aza na eloko so aprouve te. Ferre ana banzembo ebele oyo ecartonne, oyo esala succès, akeli bato. Kasi tokende Manda maleme Chante maleme. akoboya Nayebi Ferre te te. oyo ezoconcerne kaka yo moko. Babi baabone nyonso ya Réussite TV ta place makambo ezalaka. Tasbi, est ce que charge ya makambo oyo oloba oyo okoka nsima yango bien to nango ata nsima na yo? Nga moto azala na nsima na nga ezalaka Nzambe na mosala na ngai. Obanga te? Nazalaka sa kobanga. Ah. Tasbih to meko souffler na mwa moke babi babone nyonso ya Réussite TV cela concerne seulement l'invité ka nde ezalaka Tasbih to wana poso yemba yemba nde mwa trop po nde ezalaka eza te kaka que Tasbih aloba mwa ebele ma apparemment ye mo mpe mwa koyemba mwa demi nayebi te wana ezalaki vocal na yo oyo osalaki mais sikoyo ngai naponelo moto ngai na poso osalela ngai na vocal ya Eh, bwa mwa banzela moko mpe mwa moke napundelo ata mwa deux personnes euh, mais kosalela nga vocal ya zulema ah, vocal ya zulu ya zulu na bato ebele ah. ya zulu ya zulu Al Pacino Al Pacino, Al Pacino, Jonathan Mutambala, souci ya kolinga moto betela tolo mbala ebele na mbala ebele otutela tolo yo na yesu kati liwa yoloba na bato yo na ye bokotikala kokabwana te ata liwa bino sanduku moko mutambala mutambala ye yo Jonathan kasi lelo navandi mpe nakanisi maso nalobaki ekomeli nga neti kaka na ndoto moto nalingaka koleka na tutelaka mpe tolo akei ata elaka te na motema pasi ezoyingela na espoir ke yo kozonga Nzoto ya mwana moto eliami na makanisi mutambala wana nde naoyemba boye bavie na nga Cyril Kina basepeli ba Trésor Ngando ya Mira le Corbeau le Renard na Lyon baza kosepela donc baleke mbela baza déjà satisfait mpo balingaka cachet alpa trop natiliza yango Tasbir tomeka kosolola nao mwa moke mwa malembe malembe Tasbir meka kosolisa biso soki peut-être lelo batie Tasbir coach ya ba ya ba musiciens babi Tasbir osala sélection peut-être ya 5 musiciens moko ata ba grand babi Tasbir sala sélection oyo bango nde baobeta na équipe nationale Tasbir bapesi yo sikoyo biki opona nani na nani Eh, na Congo ba musiciens ba ebele. Na Congo ah. Na biso ko pona ka 5 atake coach. Na pona Jean Goubal. Na poni Loko Kanza. Mais on dirait apparemment nzela wana yo okende eza nzela oyo bino kobetaka te. Tobetaka musique. Tokende sikoyo nao na clan Wenge. Na clan Wenge. Ah, ah na clan Wenge déjà wana Ferre ozala. J'aime ozala. ADJ Cecile. Tolongoli no Générose mpo ozalaka déjà. ADJ Cecile ozala. Ekomi 2. Héritier Wata ozala. Héritier. Héritier Wata ozala Serge Mabiala. Serge Mabiala. Serge Mabiala JDT Monopole. Ah. Oya komona bakabose. Bon kabose vraiment azala ka wenge te. Kabose awuta epa vie na biso Bozi Boziana. Hmm. Atamboli pa vie na biso Defao na ndenge ayaki kokota maison mère. Aza vraiment clan wenge te ntango totya clan wenge ozomona baoyo bazaki babandi wenge donc kabose nde ayaki koatterrir na kati ya wenge mais aza clan wenge te. Merci. C'est un bon chanteur. Tokoma place yo oza te biso wala makambo wana etali yo tobi boye tasbi euh, meka koyebisa biso ya kotalaka télévision ekozape na ndako temps obi intel oyo soki oyemba asantaka mpenake hmm, non nakomi na niveau na ye te na bagrand te Eh, moni pas Générose, ba musicien Générose, pas Ferre, ba musicien Ferre, pas Fally. Oyo ko zapper boye osanti pena ke oh ngana na komi na niveau nete nani. Ibrator. Te Ibrator aya da président. Na lobi pas. Kasi obi na ba génération na biso. Abo Jini Ibrator. Kasi ah, bazui chance obima va ba génération na bango wana ti. Ah kasi ba génération te na bito longola ba président. To tcha nde sikoyo ba travailleurs neti ba biso Eh, bana misala ya papa Bruno quoi. Hmm. Na oyo sikoyo olobaki nakoki na capacité ne te eza mwa trop dire. Hmm. Donc faut loba nanga kutu ke oyo omonaka ye asala mosala bien. Mpona omonana oyo na baorchestre motaleki nga aza te. Nani? Na orchestre oyo olobaka na motaleki. Na baorchestre nyonso oyo omona ya ba génération na biso ouais. Pas Ferre. Pas Ferre namona moto aleki nga te. Ah! Na aleki nga. Rise de travailler na palais. Na aleki nga Ritz Nzele tozalaka nde na palais. Ah wana ba animateur boyo oza animateur. Mais nayebi soki nazalaka na bango nyonso. Nazalaka na Riti Nzele na palais, totravaillaka, nazalaka na Ata mpe Héritier omona te? Nani? Pa Héritier? Ah, bamasat, bamasa, namona mutu te. Omona baolivera? Toyemba na ye plusieurs fois, abangisanga lelo te. Nga nayemba na Kester, mbala mosusu bango bazwa chance wana. Yo obanga Olivera te mpena? Jamais. Deuxième fois makasi. Chanteur ya bongo bademito. Olivier? Oui. Tasbi. Maintenant biso vérité. Tasbi. Biso ta bachanteur, visibilité ekosaka biso te. Obie moto azwi chance, album boye bapesi opportunité, makambo boye ekomisa bato mosusu na perte esprit. Bon, toke sikoyo na Wenge Musica Maison Mère. Na Maison Mère, minute oyo, masanga Jenny Répondeur aza wana, oyemba bien. Masanga Fila Basele. Banicodème. Bamasa na nga baza wana, baoyemba bien. Namoni Jenny Atula aza wana na Arnold Basele wana, bamasa. Profite, napesi Basele. Wana masanga napesi ye mbote. Wana masanga totravaille pa Gemeros, pa Gibson. Ntango nayaka sika, ye azalaka chef d'orchestre na biso. Napesi ye mbote nyanzo yayo yango wana. Banicodème. Nicodème, ah, boniko te. Niko te nde? Niko te. Niko. Natangeli Jenny Atula na Arnold Basele mpo nayebi capacité na bango na champ, nayebi kilo na bango na champ. Donc soki tosola, tosola makambo ya champ, tosola beauté te, tosola avantage te, tosola nde mosala. Donc na mosala, masa na Arnold Basele, masa na nga Tula aza wana, c'est bon. Voilà, tokomi ochite déjà presque na suka. Babi Tasbir, Tasbir oye na kati Autoroute des Stars, oya na mwa message moko malgré na solution mwa trop, nayebi te. Apparemment message nini oyela ye babone na biso ya Réussite TV, baretenir nini pa Gemerose? Ouais, babone na biso nyonso botala Mwa biso volume. na chaîne na biso oyo mesana, Réussite TV, oyo mesana koyamba baartiste na bino. Voilà. Donc Gemeros grand garçon na baartiste na ye, toza bien le bien, tozopréparé kaka toujours sortie officielle album na biso awa na Kin et puis na Lwanda. Donc bana Lwanda, bozela biso. Mais maboko président bafungwama. aza awa, non? Oui, président aza, akangamaki na confinement. Tosisa ye baclip ya générique na quelques clip mosusu tokoteka, bazwa biso comme bafigurant na bachamp mosusu, toparticipaki te. Esengaka azonga mikili, asala mpe sortie officielle kuna. Après ozonga, biso osali awa, après toke Angola. Nde makambo tu ebebisi calendrier, mais contrat ya Angola ezali. Bana Lwanda, bapito mbangu, bacharli Muyumbu, bagi Muyumbu, boza ebele. Profite. Baivete. Pesa mwa Mazeu. bambote, Baprince. po toshitene na Lungu. yo. Macaro de la chance, banisha vaenda, album na bino eza normal, boya oyoka yango ya live. Toya Lwanda kala te. Bato tu balingaka Gemeros grand garçon na biso, bapoulain na ye Tasbir. Mwa volume. Omona boye, baoyo nyonso balingaka nga na baoyo nyonso balingaka nga te, bozela biso na Lwanda kala te. Tozoya, toya olakisa bino mosala oyo tosala na studio, bomona yango ya live. Donc namoni su vie na nga José Kinzinga, namoni susu vie na ngai Vincent Kikata, Faux Chaloutu, le boss. Donc balobi ke masolo ya diamant etali bino kala te. Tozoya Londres wana, tosepelisa bino. Tasbir, bo bambote directement, parce que nga na osisi émission na comme ça na article, il faut osalela biso na bavocal osali na kati ya album na bino wana. Donc ozala so na 3 soki 2 vocal. Mpona Mwa bambote rapidement. Namoni bongo Patrick Meka, Sobe Silasi, Trésor Ngando ya Mira Likorbo, le renard na Lyon à l'Italia, napesi yo mbote. Et puis nalobi ba joyeux anniversaire na Andrea Bakusu, 5 ans yango akopesi mwana à l'Italia. Namoni bongo Brandon Mungungu, Christian Bilo, masala nga Jesi Maye, epesa maître Ziko Maye mbote en direct de Paris. Kala te tokomonana kaka, Nzambe ajuste na justice na ye. Maître Zoom en direct de Paris, Franchard Tampo, Junior Baluti international, Lino Masombo. Junior Baluti. Guy Muyumbu, napesi bino mbote. Fisto Kenga, super flic Fisto Kenga ve na moi awa, biloko ekoti na mai, nayebi ke eza normal, eza normal. Boss Patrick Malwavengi, agence Global Express. Donc tia biloko no nyonso na Paris, ozwango na Kini sans problème. Patrick Mwanga, Jires Maui à l'international, Jires Jimbembo aux États-Unis, Dédric Eleboué aux États-Unis, Freddy Malamba, Tonton Moussangu na présidence, Action Ndoba, Far Yoka l'État, Masala Yannick Champion, napesi yo mbote, place Wali, bato to balingaka nga na bao balingaka nga te, napesi bino mbote, baisa lwalwa, napesi bino mbote. Malgré obetanga kara mwa code comme ja isa lwalwa, tozwaka nde nalobi no. Merci, merci, c'est fidèle internaute ya Réussite TV, babi place makambo evandi babi. Merci na babonné na biso tout. Eh, bo continuer ozala ka awa place ba actualité ezali place vitesse ya makambo yali euh, na kozala ingrat te ya profiter kopesa bambote na vie na nga Thierry Pierre Thierry Bosolo mon grand frère bambote trop place oyali na Paris go Alain Kembela Kevin Prince Mambo Riva Mambo vie bambote trop place bozali euh, ve na nga international Rufin Longo drapeau ya Congo na kati ya Afrique du Sud mon vieux bambota trop place oza masa na ngai de Chris euh, garçon playboy baye basali choix mabe baboyi kolia mpese me basimbi ye na maboko bosoto salite masalaka jo de Chris bambota trop nice wala mwana basoda makasi babi lipasa bambongo na jobourg bambota trop quant à moi déjà je vous dis merci tokutana déjà à la prochaine ka nde ezalaka mais tasbi nga na otikelo micro nga na poso prouve sikoyo bato baolanda biso mpo nga na otikelo micro tobwakilo sikoyo bale mpo a biso so toyambi joueur tobwakeli ballon mwa dada nde ezalaka kaka so toyambi mpe mwa mwa animateur ya moko na suka oprouve nani ozali. Donc voilà, on a profité déjà pour dire merci à mon boss, Papa Bruno, na maman Christa Peleu. Abi Papa Bruno, na Christa Peleu. Mbota trop place boza maman, merci pour na ba initiative à boye. Ba ba initiative à boye nde to na ngo besoin na ndinga ba king. Merci beaucoup papa papa longoli chômage ba biso chance et sourire. Tobosana mboka bakate diaspora mobimba bambota trop place boza babi diaspora mobimba bambote soki chance et sourire babele yango tasbir motema nanga esi emesana kovivre na yo bakale bakaprice ekomi oleka motema ekomi obaye libabe tokoloko na fami nanga leaya mwana na boti kombo eyoma eyoma suka na empoli eyoma panzi mabala bato eyo molingo kotisa biyoma na kati ya bolingo nanga ongendangenda kotiela kopartage na la arimenza célèbre japonais nasengi refuge na nga na mayo ngando ayebisi nga ke bolingo ya bambisi bamonanaka te namemela ata couronne reine elizabeth sembola bolingo balobi wana namoni bongo gabi malela en direct de londres jacques mindai na londres jacques chamba de jobourg pierrot muteba préfet de paris namoni bongo clovis manemo na paris edi kifuka de londres prince lungungu nisha lungungu maria lungungu balobi baoyo nyonso balingaka artiste na bango tasbir numero na ngai eza bongo plus 243 89 54 68 659 plus 243 89 54 68 659 benga nga apesanga conseil ya bien tolingaka bato barempoli te mpo biso tofingaka bato te tolobaka verité benga nga pesanga conseil ya bien soutenir nga na bafaçon nyonso omoneli nga me kobenga te mpo ofinga motema na nga esi emesana kovivre na yo bakale bakaprice ekomi oleka motema ekomi obaye libabe tokoloko na fami nanga leaya mwana na boti kombo eyoma eyoma suka na empoli eyoma panzi mabala bato wemie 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 gibasket wemie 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 ayi mosapi moko esokolaka elongi te fongola miso mpona moto akovote nalingi charli muyumbu nga nalingi pierre lubuma.